Ngai, Maman Louise, na Belgique. Président Félix Tshisekedi. Toza ko zela yo na mboka Belgique. Belgique est tombé. Donc maman, papa, moi, na biso nyonso tozo zela arrivé na yo na katia Belgique. Alors arrivé na yo na katia Belgique, biso nyonso maboko zela ko fungwa ma tozo zela yo. Otomboli mama eko. Otomboli mama eko.